Voilà, tomoni sortie médiatique ya mwasi ya Gigombe aye korépondre Mania Malika concernant. Pourquoi vous voulez toujours pousser les artistes au bout? Mpona nini abenga bino ba ange adorable, mais bwa ba ange te, bwa ba démon? Ah mais oui. Concernant Yango osila koma olesa mabota, fo oloba, ocritiquer, oloba tu. Une femme sage bâtit sa maison. Peta ndako, olobaki ngai na licencié ya nini mpo natali banini na nini nini, foki eloko nango mosala babiloko oyo ya makambo te loye na. Naza gradué na journalisme na IFASIC et je suis licencié en communication des organisations. Donc je Loye na mobali na mwasi na mobali, fufu le même mbadi, bwasaki moko fufu bokumba na nde moko yebi nde baboye bavandeli yo mpena, badécortiquer yo mpena mpo oza na journaliste, tosalango mozango. Oza eloko olobi te, moto eza marié ti. Ah, marié, ça veut dire quoi, marié? Nga bana 2014, oyebi yango te. Marié légalement, avandi, elobi eloko te, libala ya fin du monde te. Bato bazwi ma telefone na bango, basali ma video bango ya koseka, ya délire. Donc basala yango te parce que yai SB Award, basala video te. Pourquoi? Mais boye ayeba yango te, kazala mbanda bafionton, ayeba yango te. Oh, bafille théâtre, tout na niveau na bango nde babandi bathéâtre, base retrouva, taka se retrouva na Gingombe, mwasi ya Gingombe, ndako tosala o ndeni. Gingombe alingaka Mams te parce que Mams apimela ye mbongo ya mariage. Bonda kofinga moninga Malika, esali okima mpe. Tika afinga makambo. Malika aleki na nyonso, na nde logique des choses, na nde makambo na kitoko, na aspect, na tout, Malika aleki bino. Taka yo mo oyebani, toza na succès te, succès eboya nzoto nde moko na mobali, succès bino flou kande boa flou nde maoso bino mpe eza flou. Yo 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 nde moto obotela mwana mwasi oyo libala, bakoma prophète oyo likolo na dépression yo, fille oyo akoma prophète ozotata pa suza, okombona ezala na planète yo, oyike yo moto okrakisa moto ya planète ezalaka yo. Tala, briseuse de foyer se retire, makambo nalinga soki kosala yango te, nga shoka mabe. Tala, benda koni, zonga nsima na makambo oyo wana. Moto yo eza moto opesela bato, donc yo vanda mpena nie sa makambo na yo nde boza bofisila calcul ya bino te, ni bato asila bacalcul ya bino te. Yo na mobali nde boza boso boliambo boliambo na komba Bellevue, bosala bosala Bellevue promotion. Bandeko na nga, nde boza mobili bokumisaka mingi Bellevue Kandi la patrona. Ntango Bellevue azalaka na biso, azalaka likolo na otala, mais depuis koma bino so bamikala nyonso botona ta pembeni wana mpona oluka baintérêt na barole nyonso batirando na batournage wana boyande mpona babebisele corps yango mpo na ye oyo ovanda okangi bandana na motu wana nini, obendi boto, obendi aspect oyo ovanda. Tala machari, yo nde oza boye, oyo otanga, yo otanga ya français to nga atanga te, nga atanga te, nga atanga ya lingala ya la nini nde soki abina décortiquer, osumba mpena diare mpena lokota ata obeta ata 5 tour awesi. Bolapa kombo na mobali na ye. Batanga kombo mobali na ye. Botika foyer na bango. Wana mposa succès neti nga mpena nde alogi des choses namona bino molili yaya olambela bana, okipe mobali noyo, avandela réseaux sociaux, obeta masolo ya buzobo. So otanga elukela ngo mosala te, baentreprise eza ebele, bagrade opesa ya diplôme ozwa wana, okoyo avandela na réseaux sociaux, obeta so masolo ya Gingombe. Gingombe, Gingombe elo nini? Non, c'est un artiste. Baobi na sika ebimi. Non, c'est un artiste congolais. Aleki, tant pis, tant pis ero. Tant pis lisusu. Tant pis. Tant pis, aleki, tant pis na jouer nga mobali na soki azoba bongo oleka te. Non, Fivette. Soki atete bongo esimba, soki oza mobali ya manche bongo ezwa te. Nga mona moke mobali mushi mushete. Non, moche, moche. Nga mona mo mobali na ngai akobina na libumu nene bongo na sa moi na basilvete likolo, to mpe na elanga te, to na moi artiste. Soki osalelaki artiste, sala art, sala eloko eza babengi artiste. Mibala batablette, mibala bazala na bama banini, yo esanga mobali moko baza libumu nene, bapesanga mosala, otiaka mopanzi boye, atengamisanga soko matela akangi nga mpe mayaya. Bazala certificat naza mabala te, ezaka kotola misala na bango, tokotaka tovanda. Ye esanga azala certificat naza libanda, avanda ya bongo. Elingi mobali mwana egulu te, na tulu nanga nazwa kana vanda mpo na tata bazinga te. Voilà, Congo Liziba TV, merci na baabonné na biso, merci na bato tout botalaka émission na biso Bavérité a na kati ya Congo Liziba TV, mingimingi surtout bamamai oyo bolingaka Kevin Pandaleke na bino, bosepelaka nga partout dans le monde entier, sans oublier balobi bapartenaire oyo bakosoutenaka biso, oyo bakotikaka biso te, FBT Misala nde. FBT Misala nde ezali agence ya transfert d'argent oyo ya Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, Luise Modadi, papa Paul moto moko bien, sans oublier na bato tu bolingaka Kevin Panda Leketu, Jenny Matumona, napesi yo mbote bisika ozali, sans oublier Bea Elenge, napesi yo mbote, mpe bato tu bolingaka Kevin Panda Leketu, nga mpe nalingaka bino trop, sans oublier ya Kevin Kamuzuna yaya. Babi soki oza na bayaya lokola Kevin Kamuzuna, wana problème okolela nzala te. Soki oza na bato lokola ba Savane Mwati business, soki olali nzala seke oza ndoki. Omoni vie na yo Savane Mwati otali boleli non. Aza degat Savane Mwati na baye banso pe balinga ngai basepela na Kevin Panda Leketchou lui nazo benga ye tonton de tonton Katwala. Il est tellement élégant, il est tellement beau, il est tellement fantastique. Tonton de tonton Katwala. Toza na ye lelo Fivette Mayamba toko analyser plus makambo ezoleka na monde art ya théâtre ya maboke. Toko analyser plus ba trophées euti koleka na kati ya théâtre na biso, surtout surtout mingi na SB, na SB Award oyo aza parmi bato alobelaka mingi makambo ya les Habacuc, alobelaka plus makambo si pe ya Papa Hervé Ferre Gola, alobelaka plus makambo oyo ezosenga aloba oyo alobaka. Elle s'appelle Fivette Mayamba Mama Gucci. Ça va Fivette? Ouais, ça va, c'est bon. Ça va aller là? Hein? C'est ça va aller là? Ensemble, allez. Allez, allez. Très à l'aise. Très à l'aise. Plaisir ya kozwa na plateau na biso ya Congo Liziba TV. J'espère que bato ebele balingaka Fivette Mayamba, bamakaki oyo surtout na kati ya ba émission ba vérité. Awa nayebi te message nini opesa surtout na bato balingaka Fivette Mayamba na minute oyo. Merci na ba abonné to ya Congo Liziba Télévision oyo balingaka Fivette Mayamba, bato bosepelaka na biso na ba partenaire na biso. Namoni bongo FBT misala nde ya papa Paul Fikipo, moto ya mama Nathalie Fikipo, le couple moko béni, Nzambe bapambola. Namoni bon petit cœur propre, bonne de masse ya pembe, Mbongo yango ekomi ya te. Japonaise, bonne de masse ya Et des gros bisous à toi. Yo olobaki makambo oyo akipaki yo te. Otunaka nde mbongo ya blague. Otuna mbongo nini? Alakaki ngo apesaka mbongo. Kasi alakaki mbongo. Te nga na makambo eza important. Mbongo ya ngai yo tosololaka naye. Ozala naye osolola. Ah, Blonde Massa, soki otindaki nazwi te. Blonde Massa, de gros bisous à toi. À toi Jenny Matumona, de gros bisous. Donc, Babi Jenny Matumona, jamais rata. À toi aussi Valérie Litova, va de près. 001 master na ngai na américaine, mama abota ba américaine, mama na Indi na Enjo, motema ya papa Ange wana motema na ngai depuis que master na ngai depuis tobanda miziki tobanda tobanda totikala ata koswana na vie te. Valérie Lito depuis 001 wana camarade na ngai mwana mama Valérie Lito leka balakaki ye likambo osomo Lito ya ba Valérie, de gros bisous à vous, couple moko béni, Nzambe apambola bino. Biso na Fête Mayamba, on est là, donc toza na biso eza bacook ya mam Sila Bisalu, les Gaulois, les gladiateurs, papa Hervé Ferre Gola, on t'aime beaucoup papa. Voilà, merci Fête Mayamba. Toko analyser d'abord na opesa nanu bon on a biso nanu na obengo nanu joli joli tunanga pourquoi? Pourquoi? Parce que olate d'abord kitoko na SB Award, nayebi ete soki kozwa trophée, nayebi soki nominé, nayebi te parce que olataki tellement kitoko. Les Habacuc donc eloko nyonso ebandaka na mokolo nango, après olandi na badescendante nyonso na SB Elisa Bacook, na SB ya Mapsila Bisalu, kuna saleté ezalaka te. Kuna toya mpena bato so tokoti taka toleko tozalaki na kati ya Nolulu, toza na kati kati na chapitre toka aya boboto, mais topesi image ya mboka libanda nasuke propreté tolanda ntina misala ipola te kitoko babibleke okimi couleur mais bien habillé, bien coiffé, donc osakana te. Nga atelemi wana na bete bazara mobimba balubute na makolo basaki babengaka soki bogata, donc veut dire ke bana poto balatisaki ezalaki mpena oyo ezalaki, donc elekaki kitoko sans problème. Voilà, merci Naya Gisèle Tati, maman Versace Motema, Prince Giclo Winner. Et Gisèle Tati, maman Versace, Prince Giclo Winner depuis 0044. Yaya moto me kala ya Gisèle. Nayebi te nayebi so ya Gisèle akota molili. Bayebi so mpo mabe mpona biso to ndeni. Mabe mabe ezalaka suki na mokili oyo te, soki oza ozali, soki oza te oza te, mais ya Gisèle j'espère azali na Afrique ici. Je vois namoni le seigneur de la ville Moleka, mon vieux, napesi yo mbote. Namoni nabosani susu te babie Trésor Emuchi, bana tu ya Jobour, babi bave na ngai ya Jobour, Trésor Emuchi Kaskapoison Yannick Ekini ya Rombox, napesi yo mbote. Déjà mois prochain le 10 na kati ya Jobour wana, na tu ya Jobour tokozala wana tosavre tozalazala. J'espère que bamasa bawuta partout partout bakozala wana na kati ya Jobour. Bamasa na nga tuna osalaka 5 jours na Jobour concert, après nazongi Kisasa. Nzambe ka moto ayebi. Fivette. SB Award elobisi mokili mais bato bao s'attendre te que Fivette Mayamba akoya akozala parce que tomonaki ba na ba page ba publiaki ba baku babeti Fivette 12 babeti Leketchou 12 naomi longola parce que naza nanu na plateau ngambo na kotuna ba question je sais pas ekomaki rumeur wana etambolaki ndenge nini d'abord komona que Fivette akozala te na na remise ya trophée ya Sila Bisalu Beckham. Babi, mieux, mieux, mieux vaut la, la, la fin des choses que le commencement. On dit comme ça en français, non? Yango wana kaka nde olobi. Hein? Ya bongo, mieux vaut la fin, du, la fin, de, la fin d'une chose que le commencement. Donc, soki ezali ebandeli. Ah. Donc, biso toyebaki tokozala. Yo mpo oyebaki kozala. Bango selon bayebaki tokozala te. Tokozala te mpo tozali na problème na Max. Ah oui. C'est notre yaya, c'est notre sœur. Donc tozalaki oblige ya kozala présence ya Leketchou na Fivette Mayamba ezalaki important na na SB Award. Donc ezalaki bien important ya kozala pe tozalaki bato bamonaki biso basepelaki na ba fan na biso nyonso ba couple nyonso bamonaki biso bazalaki mpenza satisfait parce que bamonaki Kevin Panda na Leketchou na Fivette Mayamba duo du siècle duo oyo ekozangaka jamais na makambo ya SB so ezangi lokola neti bazangisi mwa vin na kati ya ezongisi mwa nini na kati ya vino te. Donc tokozangaka te, eza impossible. To mpe na programme ya mams te, toani eloko te. Le linge sale se lave en famille. C'est le, ah, le linge sale se lave en famille. Comme ça. Non, ah, le cousin. Ah, le cousin. Pas famille, ça m'a bakala. Ah, le parenté. Le linge sale, le linge sale se lève à le cousin. Ah, le cousin. Ok. Le linge sale se lève à le cousin. Ouais. C'est linge sale se lève à le cousin. Nga mpe nakobakisa eloko moko na vie, bato fo bayebaka ntango tokosala mosala, moto aza mwana mosala, moto azalaka te, moto aza boya, moto azalaka te. Sila Bisalu aza na bafani na ye babengi baza bakuku. Fivette Mayamba aza na bafani babengi ba Gucci Love. Leketchou aza bakatiniste na ye oyo bakipaka ye. Si tovandi awa, to accompagnaka kaka bato na makambo na bango oyo esengi esengi ya koloba. Tolobanga na Fivette, toza porte parole ya SBT mais toza bafani ya Sila parce que tolingaka mosala na ye. Soki esengi makambo kolobela Sila ya important, tokotelema mpona ndeko na biso ya mwasi Sila Bisalu e torespectaka ye mpe torespectaka toujours babakuku. Toza bamawelisa te, toza mpe bato ya double face te, toza mpe bato ya palpitation te, mais bato ya esprit. Mais t'as divisé mieux pour mieux régner. Yango wana kaka yango omoni ke présence na biso ezalaki important po toya, po biso toyebaki ke tokozala. Yango toyaki wana. Félicitation na Sila Bisalu Beckham, mama ya babaku. Déjà le 23, ah, j'espère soki Nzambe asimbi epesi le 23 tokozala mpe na Paris na ndenge ya Jacques Zengi. Na juin lisusu tozala wana mpona kosepeza toujours bana poto nyonso. Nayebi ke base gare du Nord wana oyo bayambaka oyo bazalaka zalaka na biso, sans oublier ba Lionel Ekambi, mama Chantou, mama Lili Makaya. Oui, mama wana nayebi biso Fivette. Nakoma Paris ya liboso, navanda boye, nakota na Château Rouge boye, parce que abi nzoko akota Château Rouge te. Nga leka ntina nakomi Paris, Paris bouge ninga na makili tomboka. Nakota Château Rouge boye, namona mare na nga boye, maleli Makaya aolongola bachaînette na banzoto ya bato, bakolatisaka ngai, bakolatisaka ngai bifivete aza ya bi te ya kaka ekufeli te. Château Rouge waza okoti Fivete natambola so nazoki nakomi pa lelo nabwaki mbongo boye ba 1000 et quelques euros, ba 800 euros, yo yebi kaka nde ekendaka. Fivette Mayamba, soirée Sila Bisalu SB Award ecréé mwa loyenge. Tomonaki bandeko mosusu baya kosenga, bazwi cri ya ndeko na biso Fabregas, ekomi niko ya jeton ya kobwakelaka Sila bavideo ya boye. Tomonanaka te lakalaka monaki Gi Ngombe aye asali sortie médiatique na ye, azobina, azoseka makambo ya SB Award. Je sais pas d'abord côté wana d'abord Fivette, tu vois. Ah bon? Aboyeba miso bana te lakalakala. Millionnaire. Maman. Millionnaire. Maman. Si vraiment Mams est sincère avec sa conscience, est-ce qu'elle pourra répondre à la question de savoir ce que M. Gingombe lui a fait du mal? Est-ce qu'elle saura? Est-ce qu'elle saura? Guy Ngombe alingaka Mams te parce que Mams apimela ye mbongo ya mariage. Guy Ngombe aloba que Mams asalaka ba film moko ezanga tina. Les Habacucs. C'est quoi le problème? Parce qu'il y a eu SB Award, Papa Guy n'a plus le droit de faire une vidéo à Bina. Oh! Les gens ne peuvent plus bouger. Les gens ne peuvent plus parler. Les monde ne tourne pas autour de Mams. De traiter les gens les intentions toujours. Donc si quelqu'un a sali le a toujours Mams. Si quelqu'un parle, alors met toujours Mams. Maintenant quand Mams parle, alors banana kasi. Lakala milimo asali te tobwaki na fulu lakalakala eh, babide ya boye bamiso bana te lakalakala. Donc lakalakala ekomi Mams, c'est ça. C'est ça. Mais franchement, ozo réduire artiste na niveau wana pona nini vraiment? Ces mêmes sons là, s'il y avait un autre artiste qui travaille dans ba label mosusu, mais il passe aussi sur SB, asala son wana elingi asala problème te. Laissez les gens tranquilles quand même. On doit respirer. De manière vous aimez que les gens, d'autres fans respectent Mams, vous aussi les Habacucs, vous êtes obligés de respecter les artistes. Neti Papa Guy a évité comme Mams, a évité tout ce qui est de Mams. Aboyaka, que ba propos na ezala ezala mal interprété. Eh, basi eh, mwasi ya gesho balobaka mingi bongo, mwasi ya président gesho, mwasi ya président tel, balobaka te. Ces femmes là ne sont pas comme moi, hein? Elles ne sont pas artistes, moi je suis artiste. Elles ne sont pas communicatrices. Celle qui est là naza graduée na journalisme na IFASIC et je suis licenciée en communication des organisations. Donc jusque là je fais que mon travail. Bobetaka makambo ya bato kara. Si aujourd'hui Davina a opté pour recadrer Mams tout le jour, c'est vous les Habacucs. Boyoka pasi wana te. Mams moto ayoka pasi wana. Pourquoi vous voulez toujours pousser les artistes au bout? Pona nini? Abenga bino ba ange adorable, mais boa ba ange te, boa ba démon. Ah mais oui, parce que vous êtes là pour créer des problèmes là où il y en a pas. Bato bazwi téléphone na bango, basali ma vidéo moko ya koseka ya délire. Donc basala yango te parce qu'il y a eu SB Award. Basala vidéo te. Pourquoi? Mais moi je sais que les fans bapesa bango ligne de conduite. Concentrez-vous. Batangi kombo na ye te, bacalcule ye te, bino na bakoki koyi kokotisi ye. Malgré cela, na vidéo oyo, boya ofinga. Ils viendront. Parce que ils comprennent bango na ndenge na bango. Et je répète, l'élégance d'un artiste se trouve dans l'attitude de sa communauté. Tu vois, neti mama omoni bagingo babisi namonaki te côté ya balobeli ya ya SB bayaki kolobela mabe ya Bellevue ya soirée na ye, tomonaki te. Mais ntango kaka ya SB esali, tomoni mwa retour eyegi ya ye. Je sais pas, tant que analyste na makambo na koloba ndeti nini? Neti biloko na bango basalaka, neti Gi aza artiste, aza comédien, aza porte parole ya Bellevue te, ni communicateur ya Bellevue. Aza artiste comédien, akenda kotourne bafilme mpe Bellevue. Elobi soki ozokisala filme mpa moto, fo okoma mpe baza ebele wana batourna bathéâtre yango mpa Bellevue yango na ya basi na mibali. Biso mpe namona bakotana na bagiama basaita buzoba te. De un, Gi aza na responsable, père de famille, homme marié na nani na nayebi te. Peut-être bao batalama te, baka na basuccès te, badiembela asila, parce que mpo moto asila moko te akodiembela peut-être mambo ya Bellevue, mpo mambo ya Bellevue na mambo asila ekenda nde moko te. Donc na ora na ye Bellevue azalaka boye, Bellevue aza boye na ndenge solo, na ndenge logique des choses. Eloko affaire na Fali, ata olingi odiembela kati na bango, ata oza nani, ezo te, parce que makambo wana eza makambo na yo te, okota na kati na bango mibale te. Bato bakosala biloko wana eza peut-être bato basala bathéâtre te, peut-être neti biso bato ya communicateur, bato balobelaka Bellevue, bango bakosala biloko wana. Nogi Ngombe ye te, ye aza artiste te, aza artiste comédien, akomanso bafilme ape na chaîne, azo mpo kozwa mpe ntango na ntango abinaka biloko ya botata mokolo monene bongo, osala babêtises ya bongo, bibina bina o ngai soki mosi nakosala te, mpo ngai mobali na so oyaki zengi bongo, ofingo na miso ya bato. Nyonso vérité. Mobali na soza kizengi bongo. Nayebi te bagwa babasi na bango. Eh. Mpo na mona agi ezala na goût te. Eh. Nde mwasi na agoût te, nde mpe agoût te. Bango mibale baa bagoût te. Ba baponana. Mpo na bagwa mibali mpenza nde bazalaka mpe te mobali mpenza par rapport mobali agoût, mobali agoût asala bongo te. Ezala duchaka panga akosala eloko ya bongo. Akotema asala eloko ya bongo. Nde oyebeli duche kapanga akotema asala eloko ya bongo paps. Ayosala eloko mwa bongo. Donc batata tokoma motema mabe mwa vers Sila nayebi te. Yosko moni ba biloko wana nga azwa Sila lokola fere. Etie ya koyina ye na kosala ye mabe yango omoni ke Sila mataka bino bokitaka parce que ye akalkulaka bino te. Atalaka bino te. Po SB Award of Sila ya pas photo ya pas match na tout bosala. Donc moi tout temps ça critique te. Donc bolingi ka critique mais esimbi te surtout parce que oyebi ke kuna world tout est intact donc niveau ya bieme ebetami kuna koseka te intact intact niveau ya biema niveau ateleka ye mwa ye sembe oyebi ke bana na baoya mabe intact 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 ayebi ke bana na baoya mabe bakobela ata maya wana eza robe eclotire makambo tout. Mais na comprenaki te d'abord poso ebi sila mais sila kimi robe po ayebaki aye simple aboyi na ye. Tala ngai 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 nalata robe te po robe ninga nalata kuna emonana po wana baza bamodeliste na bango mpo namona babimisa robe moko ya fi mwana teki ya monene tie kingo boloka moto afungoli parachute alingo mata robe oyo moto alongola ngai te te bino kwa parachute na kingo boluka bokoma me bokomi non te fo bosala effort ya kokoma po poso mpe fo ebonga bozwa mpe makambo bafille na bazalaka nango mpo nga nde logique bafille ya famille bota ya bevi nayeba nanga bango te na ndenge logique des choses. Baza na bango ebele, baactrice baza ebele. Nayebaka bango te. Nga nayebi nanga bango baza ebele. Nayebi nanga bango, nayebi nanga bango. Ebele, basylvie baza ebele. Bakombo otanga nayoka moto yebi parce que moto nga yebi nanga bango baza ebele, bajouaka na nayebi bango te. Ouais, nayebi bango te. Bana baye mpe sikasika baza ebele. Nayebi bango te, nayebi nanga bango te. Comprendre ndenge ya logique des choses, ndenge ya kosa te, nayebi bango te. Olivier, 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 tiela biso nano image ya namoni sortie médiatique ya mwasi ya Gingombe oyo auti koloba awa. Aye korépondre Mania Malika concernant émission tosalaki oyo aye kocritiquer Sila Bisalu abi Guy bozolobake mpo Guy Sila mpe aboya kopesa mbongo ya mariage mpo Guy abaka Sila ayebi kosala film te. Je sais pas ere olandi olandi intervention ya mwasi ya Gingombe oyo aza mwasi kitoko ya kitoko, aza kitoko makasi mpona mobali na ye. Lobi mpona mobali na ye aza mpe fille ya théâtre. Ouais, aza asala mpe théâtre. Pana asala pas sans souci, je me trompe pas. Ayebana mpe. Toki naatuna mpo nayebi ye te, yo naotuna ayebana mpe. Basala na chaîne na bango moko na chaîne YouTube biso ere oso olobeli fere te lokola lolo osila te lokola olobeli fere te batio kati otalama ndeni ere osila koma olesa mabota fo oloba okritike oloba tu. Une femme sage bâtit sa maison ota babobara bafutilité babiloko mo eza bidon fait ndako olobaki ngai na licencié ya nini mpo natali banini na nini nini foki eluka nango mosala babiloko oyo ya makambo te. Doye na mobali na mwasi na mobali fufu le même mbadi bo asaki mwa fufu bokumba na nde moko, hein ma chérie. Bino baza banerf solide osupporte ye mpe nde boye bavandeli yo mpena badécortique yo mpena mpo oza na journaliste tosalango mozango. Eloko olobi te moto eza marié. Marié, ça veut dire quoi marié? Nga bana 2014 oyebi yango te. Marié légalement avandi elobi eloko te. Libala ya fin du monde te. Bobala mpo komi désespéré na vie te. Bosi mobali na ye apekisa mobali na ye aka te makambo etali ye te. Me boyo ayeba yango te kazala mbanda bafionto ayeba yango te. Oh, omesi to biso toza boye toshoka neti ngai na boyeba ngai ngai oke boka combien fois bokenda nanga baparke, combien de fois bokenda nanga baparke yo kote niki songi te mpo oyebi oke nanga pe te biso bakangi nga bakango te bakanga mpo oyebi ngai laka eyaka te ngai nana eloko kobanga te. Mais nalobi bafingi ngai te, balobi na sila naopesa ngai kodekone balangage te parce que so mpo na nini wana eza terre à terre naodécortique bango comme il faut nde motema na ngai ti kotinda ngai teke naobanga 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 gito naobanga mwasi na ye baa banani na mboka mpo babangisa nga dala asalaka na entreprise na bango donc amonanga nakumisa bango mibali nde bamani na ndako na bango na foyer na bango ya ye mobali ndeka nde olobi na ndeti na nini yesanga la plus belle yango. Bafille théâtre tout na niveau na bango nde babandi bathéâtre base retrouva tala se retrouva na Gingombe mwasi ya Gingombe na ndako tosala ndeni mobali ase retrouve na ye fille ya théâtre ye mobali ye mwasi ase retrouve na ye mpe garçon ya théâtre. Na groupe Sans Souci. O comprendre? Ah boni ko yaya. Yo osala biloko lokola nti oyebi te kaka bete na madame Mutu abandi adi parando. Ah moto abanga te poso ye na oya neti nga na osumbi so diara okoka te. Bonda kofinga moninga no Malika esali okima pe hein. Te afinga Malika Malika aleki na nyonso. Na nde logique des choses. Na nde makambo na kitoko na aspect na tout Malika aleki. Na nyonso na intelligente en fait. Malika femme intelligente aleki. Mobala Malika kobina azaka la la te. Jamais. Réseaux sociaux. Osala yango te mobali ya Malika. Ko tokabwani nde yango wana. Bolingaka bokotisa mbongo na ba chaîne YouTube na bino. Nde ba bokosala ba ntepu. Bano neti yo depuis osala théâtre, ozo balobi kosala théâtre. Mais bakobengisa mpe na famille boto tournaka te. Incarner ba rôle comme il faut. Bino bato ya mayele. Bobela ba chaîne YouTube na bino na mona yango etalama te zéro vie. Otaka mpe bino, otaka yo mo oyebani toza na succès te, succès eboya nzoto. Nde moko na mobali succès bino flou. Kande boa flou. Nde maso bino mpe eza flou. Yo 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 nde moto obotela mwana mwasi oyo libala eh. Oyo akoma prophète oyo likolo na dépression yo hein. Fille oyo akoma prophétesse oyo tata pa suza kombo ezala na planète hein. Yo oyebi ke yo moto okakisa moto ya planète hein. Ezalaka yo hein. Tala briseuse de foyer se retirer makambo nalinga soki kosala yango te nga shoka mabe na shoka mabe nga okenda na ba parquet na shoka makasi na shoke yo olala toke funa na koto mpe nakoma boyebi te bozwa nga mpe wapi boluka nga ti bozwa nga te kaka lokola yesu na beteleme tala benda koni zonga nsima na makambo oyo wana moto yo oza moto opesela bato donc yo vanda mpena nie sama nao nde boza bofisila calcula bino te ni bato asila bacalcula bino te yo na mobali nde boza boso boliambo boliambo na komba Bellevue bosala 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 Bellevue promotion bandeko na nga ndani na boso nalingi nde nalinga affaire boye bino mona nga navandela komba Fally eloko na osala promotion mpo natala mama naza droit osala Fally naza droit osala affaire promo nakoloba mambo affaire oza affaire te nakoloba te mpo etalika te sia na nde ndata koma moto nayebi ke nakotela te pana apesanga rien nde boza mobili mpo bokumisa mingi Bellevue Kandi la patrona ntango Bellevue azala na biso azalaka likolo aza kotala me depuis akoma bino so bamikala nyonso botona ta pembeni wana mpona koluka bainteret na barole boso ba 50 dollars batournage wana boya nde mpona babebisele cop neti nde bosanga mpona bapropre interet na bino tala kuna ya kamera ah, eza ezokota toki mpona propre interet na bino mpona bachaîne na bino Est-ce que bosala yango mpo na ye oyo ovanda okangi bandana na mutu wana nini obendi boto obendi aspect yo ovanda tala ma chari yo nde oza boye oyo otanga yo otanga ya français eh, ko nga atanga te eh, nga atanga te nga atanga ya lingala ya la nini nde soki abi na décortiquer osumba pena diarrhée pena lokota ata 5 obeta ata 5 tour a wese eh, bolapa kombo na mobali na ye atanga kombo mobali na ye botika foyer na bango wana posa succès neti nga pena nde logique des choses namona bino molili yo na mobali namona bino ba vrai dipon dipon vrai tintin eh, yaya ero eh, yo nde bakopesa mobali no conseil te kende papa makambo etali te tosala makambo na biso donc mwasi na mobali fo bodiembelaka asila ndesanga siko nde olati bongo yo ovanda mpo décortique ndeti nani sb ati okwanga Ati kwa ndenge alati boye. Olivier Zonga alati kwa ndenge alati boye. Ah. Tono lati pona mona kanga alati. Même si na libala nende azala ti akomi na libala ti aboti bana. Aka molili angala te aka na spete te. Ayebi look te aza aza style te. Yo yebisa tu nini? Tala ma chérie. Calm down. Hein? Calm down. Same down. Calm down. Non, same down. Calm down. Same dame. Same dame. Same dame. Oh bébé, euh, nini yango tosali neti nde. Ma chérie, same dame. Oh yaya. Mela mai, tia ba glace kitisa motema vanda kimia. Bino boza besoin botalisa ba chaîne na bino. Biso to ba chaîne YouTube, tokoki kofinga n'importe qui n'importe qui, mais tofinga pe totala na biso pe chaîne pe vai nango. Ya bino nde ba comprendre que YouTube ya makambo ya mbongo, so biko to makambo ya te, yo fo lo eh yaya. E rolambela bana okipe mobali no avandela réseaux sociaux obeta masolo ya buzobo. So otanga ke elukela ngo mosala te ba entreprise eza ebele ba grade opesa ya ba diplôme ozwa wana okoki avandela na réseaux sociaux obeta so masolo ya Gingombe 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 eloo nini? Non, c'est un artiste. Ba olinga sika ebimi. Non, c'est un artiste congolais. Aleki tant pis. Tant pis héros. Tant pis lisusu. Tant pis. Tant pis. Aleki tant pis na jouer. Tetoke ya Gingo basekisaka. Na mwa kasa biloko lokola ba bizengi eh. Oh, eh, fasu bato lokola bizengi yango ke bien. Ah, na botika bo. Eh, so vérité hein. Eh. Na mwa bena eh ka eh marque bandeni. Marque nde. Ndeti kaka. Na ko théâtre zala makambo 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 azoto bosikala théâtre sila na okabo. Bosali ndeni bozaka ba mikala jusqu'à l'infini. Ejoke bovanda ne bosila bovanda kimia. Koto pena ba koto pena eza boye mandoki ezala ba arme ba uzi ba bombe ba obi awa ezalaka. Ka pena ba mitraillette pena ka pena soto beti pena obi pena bu ba missile awa ezalaka. Donc bozika bopela moto bo oyo bino message na bino ekoma taka bokota ba page te. Yo kota page lokola nga. Bongo na kota page na sali miso na kota page. Siko yo na ozwa na page. Wa likambo te. Oza taso la likambo te, ata likambo te, ata ndambo ya likambo te. Veut dire que silama. To biso ya bino to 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 ya te to sala bino ba video ya buzoba. Donc mobali so aza droit sa video ya buzoba ya ye ya makambo ne. Nokia SB. Nokia ko critiquer sila nokia eh tata mukunene na libumu lokola mbwa alie mbala bongo ako se respecter te. Ako se respecter tata munene bongo libandi na mutu munene libumu tata ya bana. Nga mobali na soki azoba bongo eleka te. Non Fivette. Soki atente bongo esimba. Soki oza eh mobali ya moche bongo ezwa te. Nga mona moke mobali mouche mouche. Mouche non mouche mouche. Nga mona moke mobali na nga kobina na libumu munene bongo na sa na ba silvette likolo to pe na elanga te to na moi. Artiste soki osalelaki artiste sala art sala eloko eza babengi artiste. Oyo ba artiste tout bakoma mikala baninga bango pesa nga kanda. Bo giso alingi yo boya Fidel. Eh yaya ba goût na nga te. Bo munene bo mputa tindika libumu boye. Nga mona munene ye munene eleka nde. Nasa sport au risque. Eh yaya. Tita tindika libumu na tindika. Apesa nga poso osaka mupanzi boye. Kwaza libumu kwa Wakanda. Eh plat boye kwa Wakanda na bandi boye mu ata muscle. Yanga nga mbali ba mibala ba tablette, mibala bazala na ba ma ba nini. Yo esanga mobali moko baza libumu ne ba pesa nga musala otaka mupanzi boye atenga misanga. Eh. Soko matela kangi nga pema yaya. Eh. Oh bazala satisfait na mabala te. Ezaka kotola misala bango tokota kaka tovanda. Ye sala azala satisfait na libanda avanda ya bongo. Eh. Lingi mobali mwa ane gulu te na tulu na nga nazwa kana vanda pona tata bazuti nga te. Eh. Na yo keba na sumbiso eh. Eh bino. Eh. Bolata kitoko lokola biso te. Biso biso ozalaki bango botikisa biso moto. Nde eza biso bo envie ya SB. Eloko ezanga bino kaka bosanga pardon. Bokomprendre mosika boza esimba te. Toke kaka pa sila bisalu kuna nde makambo eza. Eloko boyeba na ngambo ya Egypte, bona Egypte molili, Israël moto epela. Non, c'est bon, Belvi pe osala mosala kitoko. Na pe na nga je te disconviens pas. Ah, Belvi pe osala Je te mosala. disconviens pas. Moi Osala je parle mosala na pour ye Sila kitoko tant que te productrice. Te nalobi boye, yo ngo contredire makambo poani. Nga mama Belvi to mama Idiagi. Ah, désolé. Oyo okenda mama Belvi nde. Euh, Nga na baso nga saka bino na kofinga Belvi te. Nga azaka moto na reconnaissance na vie. Ah oui. Ngai soki Oza Belvi. pe na problème na ye te. Nga pe na problème na ye te. Oui. Mais nalobi ke nga akofingaka ye te. Ata mokoma to na fongola caméra na finga Belvi na kokosala ngo te. Oyebisanga eloko moko oboya mama Belvi parce que ntango ba des mères bazalaki wana bazofingaka bato yango epesa yo kana na Ba Sarah. des mères na oui, Na nga Sarah, sikoyo, yango nga bayaka. eh, sikoyo, la ba nga nde navandi boye, nga makambo nakofandaka jamais na Belvi na finga ye na réseaux sociaux. Voilà, merci Fivette Mayamba, merci à tout Barota Labiso. Toro Kende Kende, là je vois Coco Maleka, prêtre, na pesi mbote bisika zali, sans oublier à Grâce Mbochwale, na pesi mbote bisika zali, Obama Obe Aini, Ingrid, eh? Ingrid, Ingrid, Ingrid? Aidrin, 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 vous comprenez ça, bon, autant, Jeps, JFC, JPS, JPS, Sartre, Mi, Centre, Satre, eh, Satre, Mi, Mindu, Mindu, je te salue. Bisika baza bakotala biso awa na kati ya Congo Liziba TV, aussi ke na moni su na kati ya Luanda wana Serge Tata Kibokolo. Merci na mona kozalaki na matanga, ve na pesi yo mbote, ba courage ebele, olelaki penza fort. Yo vraiment soki na bengi penza baka leke shi bako benga yo siko Serge Tata Kibokolo, na pesi yo mbote bisiko ozali. Mais Fivette nga conseil na kopesa botika gi. Likambo bio aza ko azaka alinga groupe na bino, alinga nani? Nga na telesi te. Yo bi alinga nani? Aza na boyebi telesi yango? Boyebi telesi yango? Ye mo ayebi ti. Ye mo ayebi mwasi na ye. Ah, telesi. Neti so ajoua rôle ni. Bino na ba tendresse oyo bakotanga komba ju ya moto yango abimaka ne. Ka mingi pe te. Moto ape moko akoleka pe émission elobi. Ah. Yo na moto ba problème ebele molukaka makambo. Telesi ezali bato bazalaka basangana mibali. Mais oui, asala yango ete. Ya cope. Ah te botika gege aza mobali. Oba mobali ajoua rôle yo ajoue wana, mobali azala mobali te. Ah. Mobali ajoue Ye bazala matata koyela bino ya. So ye toyeti, tota moto akatana te. Oza joue yo likambo ya action coupée te. Ah. Likambo oloba ti jusqu'à l'infini. Biso pema. Ah. Nakosala rando ya 45, 40 à 45 jusqu'à l'infini na olemba te. Yo domona nga kwesanga na rando na kubaka ona kima. Ah. Yo domona bana banda YouTube na dasa kwesanga na rando na kokate. Yebisa nga. Ata za guerrier loba na nga bana banda masolo. Mais so takwesa. Mobali na Dubai. Ne. Te yango nasala rando na nga te. Ye asalaka ndono nga te, ye soki asalaka ndono nga okoka te. Ah. Asalaka ndono nga, nga moto akwesanga réseaux sociaux aza te, akwesanga nde basala eloko. En fait, mikolo ozongi ngebu ngebu boye. Mobali yango nini yango azobatela mikolo? Nzambe moto abatela nga, mobali ah. abatela nga aza te. Choko te, teinture kitoko. Baba eh. te, teinture eza batiaka na motu. Ah, te. Te. Te, te eza ya motu, teinture ya nzoto. Eh, eh échangeat 2026. Te ya motu. Eh, teinture ya nzoto. Batia teinture na nzoto. Eh. Te na boye teinture kitoko. Teinture na. Eh, te te na mpe bien. Eh. OK. Eh. Nzambe moto abatela nga. Mais mobali yango mobali yango fanda ne hein. Mobali nini? Mobali oyo atie opposé. Yo olinga otia mobali na mpipa. Yo mona nga comme nakalikela mibali. Hey! Eh, ya ya. Bo ovanda kaka boye te ezotenga Nga nango bana ta deza saba lobenga nakufi. Akuna mwasi agiga oyo mtalela doro avandela na ndako. Olivier pa lela yango awa. Te, tika Olivier avanda. Mobali. Baninga noka tobala na biso, tobala na biso biso toumeli pele. Oyo ezali ndenge. Ekipa libala na nga. Ngulu, elo na mona wana. Omona omoni na owa. Beta ngulu. Bolinga mokuwa. Eh, alors. Obonga nde nasala na ngai no te olema no te oba no kimia na otumisa na ngai. Yo nga na bolingo dépression na dépression. Non, botika Guy, moi j'aime trop Guy, il joue très bien, ça la mamie kitoko. Les artistes tozana tozala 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 bien, tozana posa mabe ezala te. Ate ezali. Ata mabe ezali, decharge ni elongoli nini. Nga lingaka basimba sila te. Bato bakoloba bi kuna babengaka so mama makambo te po akoma jouer trop na. Bato babengi mama makambo te. SB eza na osalaka mosala net. Babenga namona babenga Omar, namona babenga Gesho. Ba mibali nde babengaka, ba basi nde bamonaka mama. Namoni mama Marie Hélène mpe azalaki te na SB awa. Ah, mazo azali na contretemps. Ouais. Ah, namoni mpe Cardozo azalaki te. Cardozo azalaki azalaki na déplacement. Ah bon? OK. Bazwi bazwi banini na bango. Bazwi hein. Ekomaki. Ya mpo namoni apostaki invitation. Apostaki mpe carte na ye ya mérite wana apostaki yango mpe. OK, c'est bien. Mais même c'est toujours hein, non, hein, number one quoi. Aigle na bango tout. Vision aigle donc veut dire que biso tana ba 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 contrat mpe na mikili veut dire que le 23 hein? Le 23, le 23 mai. Paris pena tombé quoi. Donc SB awa SB pena en grand complet na kati ya mikili. Et ça la pesa bien et ça la kitoko. Merci na bato tout bolingaka biso bosepeli na biso tosali na Fivette Mayamba. J'espère que eh te tout tosangisi ekoma demode tosama mosusu nsima. Eve toki nanu na likambo ya ya kolata. Ntango omoni bana balati basere na yo baleki na yo bandeko na yo tomoni Michou, tomoni Nayel, tomoni Naomi Lokwa, tomoni mpe bato babimi ebele. Je sais pas, esali yo d'abord ndenge nini? Mais est-ce que kuna ezalaki likambo ya teni? Kuna ezalaki likambo ya kuna ezalaki na kati ya Nollywood. Donc nous toleka ata star ba ba star nigérienne nde bazalaki wana. Ah oui. Donc bana wana ba petite wana na niveau babeti ba robe wana na biso ba modéliste na bauta nde likolo bakita po tonga ba robe wana. Tara ya pa tara tara na bakomo sala na fashion police na réseaux sociaux ba sala ngo numéro 1 numéro 2. Peut-être na no Mais na comprendre non te Fivette. Pourquoi SB Award esali ba ampleur ekangi actualité pourquoi d'abord? Mais ne soki esila aza lokola Ferre te. Ye de moi Ferre alingi wana actualité. Tara azo pesa kaka bato kaka ba collègue ne kaka ba bonne chance awa. Babosaka album ebimi, babosaka concert eza le 2 na le 3. Bonso balingi na bango papa. SB nde eza boye nyonso ye asalaka epesaka kaka makambo parce que éclairage eza wana, lumière eza wana, pole eza wana. Oui. Ozo comprendre? Mama kitoko nde esalaka bato baloba. Mama kitoko nde esalaka epesa moto esengo. Eloko eza kitoko na miso bato te balobela yango te. Bakritika mpe moto ya liboma te. Donc moto aza liboma jambo bakritika moto ya liboma. Bakritika kaka moto aza makambo. Moto asala makambo bende critique nde yango esalaka etombola so moto. Mpo na mona nga critique bopesa te. Po chapitre wana ezalaki liboma. Kati wana ezalaki donc nayebi te quoi. Parce que Osa essayer de beta babeta ngo ta 3 jours. Buffet na moto moko c'est 75 $. Parce que combien de personnes bazalaki wana? En plus buffet ozwi sous décoration. Décoration. Mpe biloko etikali bato Olia air olia nyonso olingi. anytime. Donc omela tout oza yango besoin. Parce que oyebisa ngai. Ngai kana nazali suki me Tala nalie biloko na yo. Yango nayaki sani elimo Fivette oliaki yango. Nasengaki opesa ngai. Napesaki yo. Oui, ozalaki na kwiti. Oh na kwiti na omela te ezalaki nazalaki suki. Ah. Biloko mo balambi wana kolia komela nde oza besoin champagne omeli champagne, oza besoin whisky omeli whisky, oza besoin donc niveau bato balataki wana nayebi te moto asali te soda. Na trophée tout oyo bosila ba bakuku bafani ba remettre ba ba acteur na ba actrice. Et c'est bon et satisfaire yo? Mais si nyonso eza na satisfaire nga. Ah, moko te ezangi kosatisfaire nyonso to eza wana mpo na nga c'est dit quelque chose. Bongo bato mosusu bakobenga namoni neti koto mpe yaki bakobenga babi soirée ezalaki acombré mokie encombrement ezalaki ya kokangama. Mais Rémi namona mpe Rémi asala théâtre, mais Rémi ata mokongo apesa ata rôle te, okoma no porte parole ya Bellevue. Po Rémi pene na nde oza garçon osala théâtre, mais na comprendre te par Bellevue ojouaka te, okoma no porte parole kaka totambola noka na bafille ya théâtre, tokumisaka noka ya bango. Nga bisika baconsidere nga te, nakolobela moto wana te. Nga alinga considération po akotoma telefone na nga ero na compose boye, nabengi ero bana tali figi po oyamba nga. Papa Hervé, bonjour, bonjour Fivette. Quelle considération. Parce que place moko boye yo moko osala film batiaka yo te, bakoma no porte parole na bango. Esalako nde nini? Bato oyo eza na bango wana mibale wana bazoloba na bango wana, Davina na oyo ya Gi wana, bango mibale basalaka ti. Mais pourquoi yo osalaka te? Oyeba kojoue te. Po bazali tosala bathéâtre na yo na nomona nde tobandaka nini sika. Chaîne na biso ya théâtre. Rémi Akovo. Rémi ya théâtre. Ya théâtre. Na nomo ozala kobenga ye te. Parce que parce que tozala kuna na Kitega. Azalaki kozala na azala na bato azala bureau na yo te. Biso moto biso na ekiri ndika. Sikoyo nakomona te bafaire na oyo ekoma neti genre ke yaya eh yo te. Moyo oza distraction makasi petit na ngai. Petit na ngai wana mama ya distraction. Moi je comprendre vie. Obenda koni ifo oluka mama osala omamno te teka ata bilamba bela ata tapote tapote somba polo somba chapeau. Trop de distraction petit na ngai yo petit na nde makambo mpena oya petit mais na ndenge age oya ya mais na nde makambo makambo makoma succès eh aya nanga makasi yo omoni mais connaisse na Nadège Kimana. Ouais, esali mpasi Nadège Kimana, mes condoléances na papa Zéphirin. Papa Zéphirin. Papa Zéphirin, Nzambe ayamba molimo no mpe ya kimia. Courage à toi Nadège Kimana, on est ensemble ma copine. Donc Nzambe asimba motema no, soit forte. Donc c'est la vie quoi. La vie continue, papa akei. Papa Zéphirin akei na ye, donc totikali ya nzela na biso nyonso, donc tomilingela. Merci Fivette Mayembe, tokomi déjà vers kochite na émission na biso. Message na bato tu balandi oyo, mwa moke na ndenge tosali awa, okoloba nini na bato tu batali yo na Congo Lisi? Bateninga regarde te, hein, donc moi ça Guy Silama ya moko bango na français, une femme sage bâtit sa maison. Réseaux sociaux etombolaka te, ekitisaka. Biso tozalaka na réseaux sociaux oyo okomona pena de mobali alingaka nde nga makasi akrakanga, mais aobanga otalaka Fivette oyo so na bino alinga ye, est-ce que fozalaka moto oyebi nga nde ocomprendre que vie na ngai ya réseaux sociaux na vie oyo approuvé ya libanda eya des choses différentes. Vie quotidienne. Quotidienne. Vie quotidienne na des personnes différentes. Et donc oyo eza boulot na nga, c'est pas ton boulot, c'est pas ton boulot, c'est pas ton boulot, c'est pas ton boulot de ton mari. Oui, c'est pas notre boulot, c'est votre boulot. On dit comme ça français. C'est votre boulot. C'est votre, c'est pas notre boulot, c'est votre boulot. Et donc eya makambo na bino te, bolaisse tomber, bovanda nie, bosilama, bolia na nkombo asila te. So bolingi bolia nkombo asila ya bosupporte mpo bobalusa michopo libumu, bozwa to olambela ata bana potopoto te, ekomaka nzela parki lokola moto na hôpital obelisa mpona choke bino. Oyo eza début, bocontinue kaka. Merci, nayebi ke tokomona Gauthier Sey, Lili Mayele. Lili Mayele, Gauthier Sey, mais monsieur ezui. Monsieur, monsieur bouger, monsieur kangi actualité. Gauthier, tomona Savané Mwati. Savané Mwati. Business Savané Mwati. Savané business. Business Savané. Mwati. Savané Mwati nyonso moto mbongo basakanaka na ye te. Merci à toi Fête Mayamba, merci beaucoup bolingaki avanda Leke Show. Merci na ba cartooniste tout bokende na Leke TV, bokende kotala déjà film na bino Obsession. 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 Pour nous faire mona Leke TV officiel, tout le monde mbala sima. Bye bye na sima kama c'est d'abord Olivier Elonga, Olivier Yelo akimaki mosala azokoka susu te, tovandi awa Olivier bambote ebele, tomonani mbala nsima, bye bye. Bye.